Gloire à l'Éternel. Honneur à toi, Seigneur, louange à toi. Je bénis le peuple de Dieu. Le peuple de Dieu avec qui nous continuons dans l'écoute, la méditation de la parole du Seigneur, le travail du Seigneur. Nous avons dit que nous sommes dans le thème général, vivre pour l'évangile. Nous devons vivre pour l'évangile. Alors aujourd'hui, nous allons ressortir quelque chose. Quand nous disons nous devons vivre pour l'évangile, nous voyons le cœur. Nous parlons du cœur, des cœurs qui pardonnent. Les cœurs qui pardonnent. Nous lisons, nous retrouvons le texte dans Matthieu 5. Nous allons lire, mais après, puisque je m'adresse aux mamans, les mamans qui viennent écouter la parole là, toute l'expression sera en langue locale. Mais à partir de la lecture, vous saurez de quoi il s'agit. Là, je me mets à lire. Vous suivez bien. Et puis, quand je me mettrai dans l'explication, dans la langue où les mamans doivent bien comprendre de quoi il s'agit, et ça sera vous comprendrez qu'il s'agit de la même chose. Là, je lis dans Matthieu 5. Matthieu 5, à partir du 43e verset. Il est écrit ceci. Ça, c'est Jésus qui s'adresse à ceux qui lui posent des questions. Il dit, vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux. Car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons. Et il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense méritez-vous? Les publicains n'agissent-ils pas de même? Et si vous saluez seulement vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Les païens n'agissent-ils pas de même? Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. C'est ça la lecture. Nous venons de le faire. Vous qui nous suivez, vous qui comprenez cette langue, nous avons lu pour vous. Mais maintenant, dans l'instant qui suit, je vais m'adresser aux mamans qui sont là, qui m'attendent. Comme ça, je vais leur donner l'explication de ce que nous venons de lire. Nous parlons du cœur qui pardonne. Et nous retrouvons les éléments de ce cœur dans ce que nous venons de lire. Et à la minute qui suit, donc, je m'adresse aux mamans à Lingala. Bandeko ba na Nzambe tuuti kotanga bongo sika sikoyo twali kokota na kati na mozindo ya batia na biso ya lelo motema ezali kolimbisa ezali motema na Nzambe. Un cœur qui pardonne, c'est le cœur de Dieu. Un cœur qui pardonne, c'est ça le secret de la vie. Vous voulez avoir une vie avec le Seigneur, il faut avoir un cœur qui pardonne. Nde yango tozali koloba tokolobango na tongo ya lelo tika maloba na Nzambe efungola mayele na bino, maloba na Nzambe efanda na kata mitema na bino, maloba na Nzambe epesa bino makasi tokozwaka na mokilo kaka na maloba na Nzambe. Libande maloba na maloba ya Nzambe makasi ezali te. Libande maloba na Nzambe bomo ezali te. Libande maloba na Nzambe bomoko ezali te pe boyokana ezali te. Tika tokota na kati na tango tolingi to loba bongo tokoyoka soki pe mituna ezali bokotuna nyonso ekoleka bandeko ya biso bakolanda na kombo na Yesu Kristo. Amen. Mama, ngongeza na motema na yena Yesu. Motema ebandi ezali kosanga na motema ya kolimisa. Cela veut dire eza kobalana. Okoki kokende kosala évangélisation te soki oyebi ndenge ya kolimisa te. Motema
ezali motema ya kolimisa. Motema ya kolimisa ezali motema ya Nzambe. Na bato mino bana biso Emily botala e bien. Ba jeune maman bozali awa. Botali mama Emily. Botali à peu près. Mbula na yo Nzambe apesi na mokili. Botali ndenge aza na kati na yango na bote na ye. Na ndenge azali komibatela. Na ndenge komibatela oyo ya solo ezali komibatela na kati na maloba ya Nzambe. Alleluya. Soki oza na motema ya kolimisa te, okoki kozala na age na mili aza nango ozala bote. Présentable, ozali présentable mpoza na motema ya kolimisa. Kaka Yesu wana oyo batoli na mwasi oyo Samaria ndenge apesi bino mayele ya kolongola eloko kokende kotika kokima ndongo mpona koloba kopanza sango malamu ya nkolo Yesu. Ebongi okuta yo motema eza polele. Na kati ya motema na yo eloko moko ezali te. Na kati ya eloko zuwa ezali, kanda ezali, konyokola otia konyokola na kati, koyina ezali, kopanza ezali. Yango Yesu ntango atali bayuda azali koyandola bango alobi lola toza na kati ya Matthieu mama Emily apesi biso totali na Jean toke na kati na Matthieu ezali kaka maloba ya Yesu. Yesu azali kobikisa biso alingi toyoka yoko toluka alobi koyokaka elobamaka boye okoyina moto oyo azali monguna na yo okolinga kaka mozalisi na yo me ngai na ye koyebisa yo nalobi na yo olinga monguna na yo. Alleluya. Olinga monguna na yo bandeko. Soki totelemika na kolinga monguna na yo monguna na yo soki olingi ye te ndenge mama Emily auti koyebisa biso soki kasi monguna yango aza na vie oyo ndenge alobi oyo baza kobenga mauvaise vie epa na Yesu mauvaise vie eza te. Epa na Yesu bolingo na kati ya motema na yo okomona ndeko nyonso akokani na yo alobi linga ye komona ye monguna te. Azalaki monguna ntango ye ayebaki te makambo azalaki kosala ayebaki te. Asalaki bondumba, asalaki ekobo, asalaki moyibi, asalaki kotonga, asalaki kofinga, aboyaki Yesu ntango azalaki monguna. Me yoyo ozali kokuta na Yesu avant ndeko wana ozali kokanisi ye monguna yo okutani na Yesu ete lokola okutani na nga oyo ifo ozala motema noko na ngai motema napesi yo oza motema ya kolimbisa. Motema ya kolimbisa mpo yolanda olamusa bao bazali kolala oyebisa bango sango malamu oyo ngai naki kosala na mokili. Alleluya bamama. Ya mibale alobi baoyo bazali kosala yo mabe bazali kolakela yo mabe alobi yo pambola. Alleluya. Tala mama de kopanzaka sango malamu tala attitude ya motema na ye motema na Nzambe. Un cœur qui pardonne. Vivre rien que pour l'évangile. Kobika na biso na mokili oyo kaka mpona sango malamu kokende komema sango malamu epai ya bato ata oyebi azalaki kolakela yo mabe yo lobi mpona évangile po mosala Yesu ekosala na mokili eyekolaka yango na kaka chambre na yake eyeko nakende kopanza yango me yo kopanza nde biso okoni koloba ye kuna alobaki boye azali kolakelanga mabe nazali koleka na fenetre na ye nayoki azalaki koloba te. Yesu alobi aza kolakela yo mabe yo lakela ye malamu na nzela wana nde kopanza sango malamu. Alobi soki azali kosala yo mabe yo ozongisela ye malamu. Aza kosala yo mabe ndeko kosala mabe moni soki tozongi na mateya ya mama ya Samaritaine ndenge bakutelaki na Yesu ake kopanza sango na mboka wana oyoki ndenge alobi bolingo ezalaki te mpo ezalaki na bongo ya malamu te bato bazakuna kotoka mai na ntongo ye ezalaki na midi mpo akutana na bato te mpo bakosala ye mabe. Me ntango akutani na Yesu Yesu alobi soki aza kosala yo mabe yo osala ye malamu. Kosala malamu na mokili oyo ezali kopanza sango malamu na nkolo Yesu. Kokende kosala évangélisation kolobela bato tina nini Yesu ayaki na mokili oyo. Yesu ayaki na mokili oyo kolongola biso na kati na bongo
kufa ya ofele. Yesu alobi yaka epai na ngai. Soki oye epai na ngai ozwi bongo. Tala makambo Yesu alobi koloba te ke aza kosala nga mabe te. Mabe po ayebaki Yesu te. Yo oyebi Yesu, yo moto kopanzisa mo malamu. Sala ye malamu na mabe na ye. Ntango mosusu abotelaki yo mobali, ntango mosusu akomelaki yo mwana, ntango mosusu akoyebiselaki yo mosala, ntango mosusu asalaki bakamanigance orate bamakambo falozwa mabe. Olinga kozwa promotion ye asali yo makambo. Olinga kosala ata voyage eloko nini adetourne mbongo. Bozalaki ye camarade akomi kotia miso likolo ya mobali ezali mabe. Bana bazalaki baninga ake kokosa mwana moninga alongoli zemi asali yo mabe. Mabe oza palpable. Mais Yesu alobi ata asali yo mabe yosala ye malamu. Po Yesu ayebi ntango yo kosala bongo ekopesa nzela opanza sango malamu, ofaire parvenir parole, okotisa évangile, bato bayoka sango malamu. Na suka alobi bato wana nyonso oyo baza komaltraite yo, baza kopersekite yo, mameli la ouvert ngo ntango yo okende l'évangélisation bakominimize yo. Bayebisi mwasi oyo balobi eza mpo na yo te. Pourtant yeye mokoye na sango malamu. Sinon balinga bayeba te ke Yesu aza mpona na mai. Balinga bayeba te balobi yo te biso moko poto te tomoni likambo te. Yesu alobi atako bakosala bino bongo yo ifosala nini? Panza sango malamu. Aleluya bamama. Osala oyo eza mosala kitoko. Soki yo oyebi ozali moto oyo okoganye bato mpo na yo te, ozoganye bato mpo na Yesu. Yesu alobi na suka kasi bondela, obondela mpo na bango. Bondela mpo soki obondeli te nzoto ekojoue nzoto sokalisi mpo nzoto bana kozokosoka moto asalaki yo te, moto wana asalaki boye mpona ozomona mpasi mpo na ye kasi asalaki yo boye. Nde Yesu apesi sekele alobi na nyonso oyo ebongi tobondela. Kobondela mpo nzoto ekeseni na molimo, nzoto eza na bobengu na yango. Ntango yo koleka epa okeleki soki basopelaki yo mpena ya fufu, soki babenganaki yo na nini, nzoto ekolanga bia kokende lisusu te. Ozomona te toza mwasi ya valeur, omoni te ke okoki mingi mpo okita na bavie ya bato wana. Epa na Yesu moto aleki molingo aza te, kaka Yesu oyo aza na Yesu kanga ye malamu, oyo aza na Yesu asaproche na ye, oyo aza na Yesu pangama na ye, oyo aza na Yesu meza molamu. Aleluya bamama. Tika mokola lelo maloba oyo ekosakolama na kati na etonga na biso, ezali etonga na biso nyonso. Bakobenga swata manaïf epa mamembili babengi ASF, baki kobenga bakongo ebele, mais sous-bassement na ngozali Yesu. Toli kosala mosala na kombo na Yesu. Yango eza mayele eza kopesama soki mama ozongisi motema na yo, oyebi koprocede na ndenge ya kolimbisa, eza mama oyo ozali gagneur d'art, okoevangelize, okobenga bato mpo na Yesu mpo na yo moko te. Tika maloba oyo epangola maboko na biso. Tika maloba oyo elonga bapasi na kati ya nzoto na biso. Tika maloba oyo efungola kangelo ekangana ti. Tika maloba oyo epimisa kufa na maboko na biso. Tika maloba oyo epesa biso santé full au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Okomi na suka tika Yesu azwa lokumu mpo tozaka na kombo na ye. Tika mosala toza komilegela oyo esalema mpo na lokumu na ye, mpo na ye, mpo na biso te. Nyonso esalema ekokisa bolenge abongisaki na kombo na Yesu Kristo. Amen.